bana mokili moma, toujours nini nayebisaka bino, double Rolex, journaliste patron na kati ya Congo Winner TV, osanti chaîne oyo Jésus na Nzambe batalaka chaque dimanche ya mère boss mama Sarah Kabundi, Cléopâtre, la Cléopâtre. Balobi mwasi aleki ngolo na mwindu, toujours nde nayebisaka bino kaka iya viva et devient sur le décès d'un français chacun de nous. Et puis ma crainte, c'est comme l'homme empêché voir le moment revenu, quelle vérité ne peut être cachée. Émission Mbanga na Mbanga international, double Rolex, journaliste et patron Mouta Makambo. Lelo naza na invité spécial, musicien ya JB Piana Bewenge BCBG, Soso le grand chanteur, tobeta masolo ya album Balle de match. Et puis bon, comprendre na bandi na artiste, parce que Soso ya lakisaka bato ke ayembaka na émission na biso kaka toujours nde tolobaka Gelo Semposwa, le réalisateur international, balobi koko ya Mobutu na réalisation, fungolanga artiste, toujours ndenge ezalaka. Bonjour Soso. Bonjour double Rolex, kitoko makasi vraiment, ndenge yo moko olomkia nde donc alobaka kitoko kitoko makasi. Ouais, lelo toyambi yo na émission na biso, toujours nde tolobaka mbanga na mbanga. Toza mpe na Loge Bar, balobi Loge Bar. Nalongola nano deuxième paragraphe, tobeta nano masolo ya balle de match, parce que 11 ans plus tard, papa chéri JB Mpiana, fan balobi balembi Soso. Balle de match, quand sortie officielle ya balle de match? Merci beaucoup vraiment, double Rolex. Omoni, balle de match eza album moko, donc eza ya baje te. Bana Congo, bana monde entier bayebi ke ntina nini bazelaka balle de match, mpo badisques ebimi bimi nango. Bango baza fidèle, bavrai vrai, bayebi message nini bazelaka na balle de match. Yango toujours tozozala toujours motungisi, donc yango bozala kaka trop patient. Donc bientôt là bokozwa nouvelle na bino ya disque na bino, mpo batitre eza wana ya danger, bokoyoka. Bozala vraiment pepele, bozala kimia lokola Edoma Monika. Nzambe antiblozo coronavirus ayebi masolo oyo elongo na JP Maketo au niveau bayebi vraiment masolo oyo lik makanaki jage rata. Donc bazala très patient. Donc bientôt là bokoyoka bamelope na bino, babiloko eza na kati wana, donc ya danger lokola Chinois toujours fidèle, ata changé pays, jamais abala race mosusu. Kenzo yo trahi no d'ordre ya bolingo. Soso liboso alelaki misato mwino angani ngonga Yannick Mukoko. Donc double Rolex, balobi babiloko nazolinga obeta yango te mpo bamiyibi bakoma trop. Merci beaucoup. Oyo eza Soso, grand chanteur. Nga nalobaka yango parce que nalobaka ya viva et devient, c'est le décès déjà passé chacun de nous. Et puis ma crainte, c'est comme l'homme empêché voir le moment revenu, quelle la vérité peut être cachée. Boabi bachanteur lokwa basoso, parce que biso tolobaka oyo tomonaka. En tout cas papa chéri, en tout cas félicitations vraiment na chanteur ayemba. Balobi Soso okoti na Wenge BCBG, okuta bachanteur ya danger, mais tomona lelo papa chéri apesa chance, esalaka ndenge nini? Merci beaucoup double Rolex na parole oyo ya liboso. Na kolongola chapeau, napesa El Salvatore de la patrie ya mon boss le Mahatma, bambote esika azali. Donc eza facile te lelo loko tozala na Wenge BCBG, tozala ensemble na bafrère na biso, donc bavie na biso ba Rio de Janeiro, batrabendo, chef Sege Maniata, la sagesse Mbozu, napesi yo bambote esika ozali. Donc eza facilité, eza mpe na respect kofanda wana lelo, eza bablague te. Osali combien de temps? Déjà 14 ans. 14 ans na Wenge. Si. Donc fidélité. Fidélité yango wana, bafruit nango tozobukaka yango moke moke. Donc Nzambe ye moko kaka ayebi ndenge tozomarche. Donc bana Kini, bozala patient, bientôt la balle de match ezoya, bokozwa babiloko na bino, babiloko na bino bozozela quoi, edike bino quoi, bamessage ya bien esanité te ndenge tozoyoka par-ci par-là, bokoyoka vraiment musique quoi, kitoko. Merci beaucoup. Balobi Jeanne Sadar, la plus belle de Belgique. En tout cas, nazongisa no lunette nanga double Rolex, parce que boye nde ezalaka, osenti mpenza ke chaleur ya monsieur bani na chaleur. Balobi nakosepela vraiment ointerpréter nga. Jour osalaka test na tala ba image wana bazwa yo na pa na bumbu babi concert ya plein air parce que image wana azalaka souvent so naotala yango na centre nayebi ke Jeanne Sadara na Belgique la plus belle azalaka teleme mpo nayebisaki na koyamba soso chanteur ya BCBG ayemba voix ah Rolex ye mena ndenge aza wana banini ayembaka makasi abiyoku te eloko wana liso ozongisa mpena ntango osalaka test wana eloko wana esalaka bien. Merci beaucoup double Rolex yango vraiment ke te sœur na nga Anna Luboloko ya mobimba maman Vicky Mabanda donc soki nafandi na bango balelaka kaka na sœur nasala banzembo nayembaka na test ou bien ba biloko osalaka na test wana mpona bazongisaka yango trop natala na chaîne moko ya oui ya BCBG bazongisaka biloko wana trop papa chéri apesaka confiance. Yopesanga makanisi ya kitoko boye mpo nga nalinga yo souverain premier nga lekoke chante na ye posalanga na motema boboto souverain premier bina adama oyoka lekoke ebandeli yanga na nasi nabenga nasi totia makambo na mesa tovanda tolobela nabenga nasi totia makambo na mesa tovanda tobongisa nasi bayo nasi nasimbo te nasimbo te nasi nasimbo te minachoka sana jua kutafuta bibi yangu minawenda kumanyema minachoka sana jua kutafuta bibi yangu we wababana wababana wababana. Merci beaucoup, c'est Soso Balobi, Sarah Kabundi, Babi Zara Mambo, faut pas double Rolex, toujours na Sarah Beno. Ici, nous ne sommes pas des pauvres, Babi, s'abonner, s'abonner. Na Congo Winner TV chaîne, on sentit que Jésus Rolex. Batala chaque dimanche, ah, on est Makabou, émission Manga na Manga international, parce que dans l'international, dans le logo te dit Kebadi, moi je parle, toi tu parles, dit Sarah Kabundi, mère boss, Balobi, la Cléopâtre. Balobi tala kaka boss osoigne na téléphone sola parfait ezobima na téléphone Sarah Kabuni nzamba pambo tomoni vraiment chanteur aye wana tomoni bachaine ndenge balongwe tomoni bamusicien ebele balongwe na BCBG balobi charge balobi soso kimisa bamusicien na wenge BCBG. Il n'y a rien à dire. Ya koloba kutu mingi eza te bango moko bayebi. Tant que nazwaka charge moko ya makasi na baténoriste bango moko bayebi Denzu Makela ndireka Turquie ayebi Mani Mani wana vraiment masa nanga Denzu Makela agence ya solo ye azalaka na Turquie wana 090 Denzu Makela mais naolata lisusu te Denzu Makela okolata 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 okolemba obanoki agence yo moko donc Mani Manix na Turquie Telescène de Madrid Ndinga Bolse na kati ya Turquie donc ayebi bamasolo oyo ntango nabetaka eloko oyo bato nyonso baninganaka meme Denzu Makela ye moko dombaki patu oyo aninganaka patu oyo aninganaka donc asoma tali eloko nini yango ekotinda na yo tokabola bolingo namoni te patu olo soki mpe na mosolo ngai nandimi te ezalaka mitema ezalaka ya mbongo se mitema milingana Denzu Makela e eloko nini yango ekotinda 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 namoni te odombaki ye soki mpona mosolo ngai nandimi te ezalaka ya mbongo se mitema milingana Denzu Makela e ye ye Charles Kabuya Mama Paulina Zongo yoka ngai JP Maketo Edoma Monika ye double rôle. Merci beaucoup, merci beaucoup Yannick Mukoko makambo esalamaka kaka na émission Manga na Mbanga international biloko ya boye soki olobaki double Rolex alobaki trop chanteur ne boye eza teke chanteur moko yemba neti azokoswa chanteur moko nayembisa na émission. Yala se akosola ata olia nguba na biso. Makambo ezalaka na chaîne na biso Congo Winner TV. Mama Sarah Kabundi oki chanter soso. Pesa na mère mbote Sarah Kabundi. Donc euh, mama Sarah Kabundi. Mais quand on mo mo mère peut que bazaka fragile omona pa western yala mtaba western. Sarah Kabundi mwasa aleki ngolo na gu aleki mpe ntaba na guru. Sarah Kabundi, Sarah Kabundi abotamaka mokolo Jesus abotamaka. Sarah Kabundi naleli na regrete naleli. Sarah Kabundi nakufelaki mwindo na yo ya nzoto nzela mino na yo. Bambote mama. Merci beaucoup la Cléopâtre Sarah Kabundi babi toujours ezalaka yo babi mama oyo aza na motema ya mama Maria tuka nzambe apambola abakiselo sur 30 ans nanga po esala bien. Balobi lelo na Wenge BCBG ba départ album balle de match ewumeli bamusicien baolongwa tomoni Fuji alongwe tomoni bamusicien misusu basali so badépart omote quelque part papa chéri ye moko azoluka badépart ya bamusicien. Donc euh, nakopesa masa na nga confrère na ngai Pajo Kalula animateur na biso ya mouvement abwaki eloko moko oyo akei akei oyo atikali avandi biso awa c'est bon c'est bon c'est bon eloko ezoboma bayaya presse ah ah botika koenvie. Donc eh, kuna nu départ oyo ake eloko mpe ezolakisa départ eza te po bagrand noko baza wana. Donc eh, trop eza te soki oye vocal oyo nini donc okomona kutu trop te. Donc BCBG au grand complet machine ya musique. Donc devant ba dimanche touti kolivre concert na Champagne Bar napesi tete ndai maboko banke tete ndai ya mama Rachel Futa maboko na babote na yo. Donc bato bato bazalaki na concert vraiment basantaki bayokaki bonne musique. Donc départ moko te eza wana ezolakisama na BCBG. Donc orchestre grand complet El Salvatore bambote esika azali donc kitoko makasi. Merci beaucoup balobi tete ndai maboko banque ya mama Rachel Futa balobi grand prêtre tete ndai maboko banque babi to na omoni na omona porte mira miracle loboko na nguya en tout cas papa tete ndai puis nazomona abeda chouchouchou abeda chou le millionnaire na pesi yo mbote puis grand prêtre boss Eric Mandala abeta bango bakao déjà toujours. Donc des fois te kala mingi te babi eloko moko ezoprépare wana tokozala wana banini makambo toujours nde ezalaka double Rolex journaliste patron moto ya makambo babi bosabone ebele na Congo Wine. Lelo ntango oye na Wenge BCBG okuti bapiaka na yo okuti bamaster na yo eloko nini vraiment emarka soso na orchestre Wenge BCBG? Donc bon souvenir na nga mingimingi oyo emarka ngai ntango nakotaki BCBG ezalaki kaka que donc opesa loba mpenza vérité parce que biso olingaka vérité na émission mbaka na mbaka. Donc nga nazoloba po babi babeta ba 12 fo oloba yango te kuna na BCBG 12 ezalaka te. 12 ezalaka te. Kuna eza bon chic bon genre eza kuna toza na éducation makasi. Donc BCBG yo moko soki oyoyaka baconcert omonaka sortir ya orchestre même na ndako soki ozalaki vraiment ke ozalaki mobulu mentalité bizarre donc okozwa pena donc éducation éducation na BCBG yo moko comprendre. Donc basouvenir vraiment ya makasi personne me repose mpe ezala na confrère na nga moko nakutaka na BCBG oyebi masolo yango. Donc Tati Nsabi azalaki chanteur oyo oyokaka ke te chanteur moko asalaka accident Aziz Makukula tutaka soki toyokaki babason wana. Asi donc basouvenir na ngai ezalaki mingimingi oyo nazoloba ezalaka mpona ye mpo ezalaki soki tomati podium tomati podium ye mpe azalaki ténoriste nga mpe nayaki ténoriste surtout. Mais bato balobaki soso soulevé mpe eloko moko boye bato babaki soso moto olia ye. Bon nayebi te yo yebi kaka monde ya kini ndenge ezalaka balobaka bapanzango ntina baréseaux sociaux. Non nga nayebi te. Donc basouvenir na ngai eza ke soki tomati podium na ye soki tomataki tozoyemba eyaki mingimingi tobandi koyemba peut-être tabu fatu ere mosusu mololo ere mosusu kini ebouge. Ye soki azosala ténor, nga mpe omona naosala ténor. Ye soki abando linga trop, nga nasalaka première voix, mais tellement nga nazalaki eki fort, eki makasi, mwa tobandi. Tabu Fatu chéri, mwanango bonzenga alata très kitoko lokola Claude Schiffer akorouler na Benz. Donc soki nga na pointe ye place azali, donc mona atyanga kita, sala se, sala se. Ah, nga mpe na babi te, nga na kopointe na kocuba kaka. Kocuba. Na kocuba kaka. Donc yango Maniata, chef sege Maniata alobaka kaka te soso acubaka kaka, soso acuba, nga na kocuba. Donc basouvenir na nga makasi pene ezalaki ke moto abanda kocoincer ngai kaka ezalaki ye. Donc yango mbala moko epanganga wana bodame tati. Donc ezalaki mokano ya Nzambe, ezalaki mokano ya Nzambe, mpo tozalaki na besoin tocontinuer mpe ti bando kosala mabongo, tokomaka déjà donc na bolingo makasi. Donc Nzambe abatela molimo na ye. Donc, Merci beaucoup. yango. Merci beaucoup Tati à reconnaître Master na ye Tati azaki grand chanteur na yebi ye ano yemba ténoriste, parce que na Wenge BCBG ténoriste ezalaki Emile alias mpo nazongisa mpe bato, parce que tobandi makambo okala kosala voix. Papa Chéri azoyemba, yo osala likolo ya Papa Chéri, fo ozala chanteur. So oza chanteur lokwa basoso te, ah, oyo okende CNPP pamba, bapero soki gaosonela. Balongoli yo motema. Lelo tomoni sikoyo balle de match, déjà toyebi ke kala mingi te ezobima. Lelo tokoloba oyoki badisques ya baninga mpe bimi. Soso oza chanteur, kokotela motu te. Disque nini na 2021 oyo emarquer chanteur Soso ya Wenge BCBG? Donc y a rien à dire, tokosembola kaka vérité. Moi na temps oyo, na moment oyo, Rolex nazobeta vraiment masolo na moment oyo oyo. Okosaka, toloba vérité. Donc na moment oyo, disque oyo epate eza Covid-19, donc confinement nde moto eyaki na succès. Soki okomi 21 heure, donc fo longwa place ozokóma ndako, ya rien à dire. Mais bamusiciens boka bengra. Oh. Donc yo mpena badisques ozoyoka mpena, ozotambola partout, ozotambola okoki kaka, ah papa, bondimaka te. Mais yo oyebi masolo yango nde eza ta part balle de match oyo bana kini bazozela musique na bango. Yo oyokaka musique ya Fally te? Ah, nayebi te. Oyokaka musique ya Ferre te? Bon, nayebi te. Ferre abimisi nini? Napesi ye bambote, président Ferre Gola, mais nayoki eloko te. Bongo Fally Ipupa, ozoyoka te? Partout tozotambola, Congo Winner ezotambola, toyoka Fally azobeta na baba. Bon, nayebi te. Nga na tozobetaka kutu concert oyo nazoyoka ayokaka na banzela, eh? Nazoyokaka na banzela cri oyo nini nini. Ngobila yoyo, Ngobila yoyo, le suprême Ngobila yoyo yoyo yoyo, Gentiny, Gentiny Ngobila mbaka Ngobila. Donc oyo eloko ezokanga kini. Merci beaucoup. Bamusicien ya Congo kaka boye, baboyanaka kaka, toyebi te soki bawelani. Et puis napesi mbote, nalongoli chapeau, Son Excellence Gentiny Ngobila, vie na nga wana, père spirituel, papa Gentiny. Toya wana na vie na nga citoyen de la ville. Ya Didier Matungulu, toya na palin ve na santa mpena banini. Loyo tomoni soso apelenga champagne, mais namela baboire 4, osenti ke boss Gentiny Ngobila solola danger. En tout cas, notre gouverneur apela Kinshasa, tomoni lelo Gentiny Ngobila aosala mosala na ye tacos. En tout cas, Nzambe apambola yo. Merci beaucoup vraiment. Tozokende na émission na biso, tozochite na émission na biso Mbanga na Mbanga International, toujours double Rolex. Nde naloba lelo sikoyo, nzembo nini emarqua Soso na orchestre BCBG? Novanda bo osalaka no bavocaux mobi, vocal oyo bapesanga epa Papa Chéri, mais nayemba na nga, mais vocal emarquanga eza vocal. Vocal oyo Papa Chéri asala ou bien nzembo? Papa Chéri asala na oyo emarqua yo na orchestre Wenge BCBG. Donc nazalaka mingimingi vraiment ntango ayembaka Pachu. Donc soki nazoyoka yango, namonaka donc via yema na badene. Omekango mpe bato bacomprendre Pacho, Pacho, Pacho baza ebele. Topepaki yo na aéro, nasa yo mitema, yo kei migele. Totondi Nzambe mpo amoni bapasi na biso, baboti bayo. Merci beaucoup balobi président Julio Mbongo, balobi deux fois te Julio Mbongo mobala pembe, président Julio Mbongo moto ya makambo, balobi deux fois te prêtre. Et puis nazomona Jeanne Sadara, la plus belle de Belgique, et puis sœur nanga Osola Ursule Osola nini na Paris, maman na Planemi Plamedi, la reine ya Bordeaux, balobi reine ya Bordeaux ezalaka yo Ursule Osola nini, la prêtresse. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Message clé soso oyebisi bafani ya BCBG mpo bazeli trop balle de match 11 ans, oyebisi bafani na yo nini, et puis na badédicace na numéro de contact? Merci beaucoup, double Rolex. Nakoloba vraiment na bavrai vrai, bokozwa nouvelle kaka ya disque na bino oyo bokozela, bozelaka ya balle de match. Bozala vraiment patient, biloko oyo ebela kitoko, yango nde bozozela, bozwa bamessage ya bien. Donc nakolobaka na mingimingi baoyo vraiment batikaka ngai te: Richard Bulala, RB Connexion, oyebi ndenge tosololaki nde mosala apesi eloko, ozwa eloko. JP Maketo au niveau. Babi JP Maketo au niveau na olia te, JP Maketo. Zala calme, au niveau, ayebi tosololaki masolo na yo. Edoma Monika Nzambe anti blouson coronavirus, Lik Makanaki, Jaja Erata, nabosani te vraiment Odombaki Patuolo, Denzo Makela, Ndinga Bolse. Boza vraiment toujours ebele na Paris wana, bino tu baoyo ya ngai. Donc numéro de contact eza bongo: plus 243 89 61 35 323. Joël Sekabu na Jobour, oyebi ndenge tosololaki, numéro ya mwana 089 61 35 323. Benga, okozwa nga moko. Donc baconseil na bino ekosala nga mpe bien. Nga nayokaka kaka bino, donc nazozela baconseil na bino, ekosala nga vraiment bien, double Rolex. Merci beaucoup, tokotikela micro. Nalobi mpe nabosani te, akotikela nga micro, champagne na yo yango. Merci beaucoup. Ezolakisa classe et différence Wenge BCBG. Tala, première émission na bani na chaîne comme contrat, soso apele nga champagne. Babi oyo eza bilengi ya bana ya Wenge BCBG, papa chéri, babi puissance toujours. Donc mama Sara Kabundi, tala kaka, tobandi mwa sika, mais artiste asombi nga champagne. Merci beaucoup na yo mpe ndeko na nga. Nzambe apambolo. Babi loboko ekabolaka, fo ezongaka zonga na moi mpe. Yaniki Mokoko, donc abi lelo ye moto aotielanga 10 litre, aotielanga 10 litre. Yaniki Mokoko abi lelo aotielanga 10 litre. Donc déjà esalaka déjà bien. Babi makambo ezalaka kaka na émission Mbanga na Mbanga, double Rolex, toujours nene ebisaka bino. Il y a viva et devient, c'est le décès à tracer chacun de nous. Et puis ma crainte est comme l'homme empêché, voir les moments revenir quelle la vérité ne peut être cachée. Awa nde makambo. Bosabone ebele, bachinois, bachinoise. Karine Mokonzi, petite sœur propre, balobi tiaka baémission boye na bapage, osanti ke chanteur azoyemba. Et puis napesi mbote, balobi Jeanne Sadara na Belgique, sans oublier Ursule Osola Nimi, maman na Plamedi, la reine de Bordeaux, napesi mo. Et puis Galos Mposwa, babi monteur international, koko ya Mobutu oyo atikela biso, aosalaka mosala na ye. Ya tala ne famille tabi ke kisalo kaka aosala mosala réalisateur, en tout cas international. Et puis nazotikela micro, nayebi ke bato tu bosabone na Congo Winner ya mama Sara Kabundi. Nazotikela micro nga na oteleme na nga sakana, etikali tana. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bolingo elingami esengo na motema, bolingo elingami esengo na motema. Oyaki lokola ndoto e na maboko manga, eyaki lokola ndoto e na maboko manga. Vraiment nandimaki te, nandimaki te, andimaki te, andimaki te. Oyayaya. Tomoni papa chéri abeti hommage ya papa Wemba, nzembo moko mpona papa ya Wemba ekumani. Tomoni asali chanson, esali ndenge nini? To bomoni papa chéri ayembeli fe na ye JB pene wana na bafani batindi na to, parce que nakosala question. Donc nakoloba kaka esali esengo makasi na hommage wana. Donc ndenge ayembi mpe nzembo wana, alobi ke aza idole na ye. Okomeka mpe mwa eloko moko ya Papa Wemba, parce que toza na anniversaire, tozalaki na le 24, tozalaki avril. Yoyebi kaka Papa Wemba atika bino, ça fait 5 ans. Ekosala bafan ya Papa Chéri bien, et puis bafan oyo balandaka émission, et puis na mama na biso Osaka Kabundu. Donc ekosala biso. Merci beaucoup. Douleur na motema, na préféré nalela kobatama, noki baloba balarmes ya crocodile. O moto aza modi na sango ya liwa, asali hémorragie, esengo atikali kaka na mawa. O mbisi sakinda bapêcheurs ebeni ye, ezali te mai nde etai ye kanda ebale. O bato bayebi mbange, kasi pasi na ye ebisi ye motema na ye moko. Denzo Makela en direct à Turquie, Patouolo Odombak à Somatadi, jamais pareil, check, toujours à la prochaine.